IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Merci beaucoup, bien-aimés dans le Seigneur, vous qui nous suivez partout dans le monde à travers notre chaîne EHP Media. Vraiment, je vous dis mbote, mbote également là-bas, chrétien, là-bas, chrétienne. Nous sommes partout, vous allez dans le monde, Europe, Amérique, Asie, Océanie. Vraiment, Kolo à Pambola Bisso, comme d'habitude, comme on a un numéro à Sigaya Bémission, ils allaient pour la volonté, la bisoté, ils allaient vraiment pour l'angolo, tout grâce au Kolo et Baka, n'a pas ça la bisso. Or, la grâce, c'est une faveur imméritée. Et c'est le coup, on a eu tout, qu'on a qui jamais qu'on soit, on a eu tout, qu'on a jamais qu'on mérité, amour. Mais, n'a pas le limon aïe, n'a mawa naïe, n'a sali que tout le monde a dit sous, n'a numéro à Sigaya Bémission. Oh, vraiment, Kolo à Pambola Bisso, makasi, makasi, pour les cas. Lélo, tous allés na séance moquer bas témoignage, tu as préféré vraiment que y'ait bas l'engin ma premier jour banabiso n'est point honte. Y'a quoi bas que témoigner nzambe ou nzambe a sali faut y bana ko tato la e pambate so yoyo ki soni y'ait pe a quoi bana ko yoka yo soni na tamwazuka. Vraiment biso nyon soto ebi que ta ou tu commises à moment moko très difficile ou tu traverses nango bas ma kamu y'engin puis bah prophétie au nom de Christ c'est bagin à couper ça pour attendre la fin il y a un autre commis déjà comme on a voilà pourquoi ce qui nous a mal au salut là yo mon anzambe yo mon anaya zo c'est l'homme à ma minéne oui bah pour cacher mon nom il faut que oui bah pour témoigner mon nom anzambe pour que les autres bah bah pour la édifier bah bah pour la consoler pourquoi pas bah bah pour la bénir à travers un message au yo au zali pour témoigner anzambe voilà koloba pambola biso nene notre koloba tozo tcha séance ya témoignage na biso eza na mama moko vraiment a passanta na na koloba plus de 30 ans na vie ya mabe na vie ya kobunga ya koyeba koyeba kolo Yesu te azalaki nanu payen na ta ona ya kala koyeba koleka jeunesse na ye etambola ki vraiment malamu te kaka ndenge bibliothèque sa biso que pendant la nuit ceux qui battent balali diable ayaka aloni et puis tant ekota na bo remarquer que quelque chose ezala ki ya bien te balona ki na kati ya elanga voilà butuna ye ezala ki vraiment tant ozaki na payen na banai ko leksa batana et tant ay ko ay ko reconnaître Seigneur Jésus-Christ qui a banai ko sala mabi voilà pourquoi tant on ayango ne bai na kotana lobi na munene nyonso o nzamba saleli e bai ko monisama le roi bezolo bana biso que il est le rémunérateur de celui qui le cherche ami monisama kaka na oyo ba lukaka et voilà pourquoi na lingi to le kananu to landa témoignage ya mama na biso oyo ayibika ko témoigner munene ya nzambe vraiment na sengana yo to landa e vraiment na boke bi parce que mon leçon est en quatre soir na pour na biso ba oyo to bino ba oyo bana basi surtout o to misana ba vie ya kolongola kalongola kalongola ba zim donc to landa IHP Media ngai ndiko na bino ya mwasi Nalingi na témoigner nzambe na makambo nzamba salelanga ya minene nzamba salelanga makambo moko oyo na zwangolo na miso ya nzambe nzamba salelanga ya minene yango nalingi na témoigner nzambe na oyo nzamba salelanga avant na témoigner na kosambela na kombo na Yesu Seigneur Dieu merci pour la présence na yo Merci Nkolo tout tiki moment na maboko na osene disposé ndi komoko ko yoka témoignage ko sene Dieu et mes mabiso na repentance sene Dieu ya we tout tiki moment yango na maboko na moli mo santo orienté biso moli mo santo yenda zwa ici kaza la maître na moment o na kombo na Yesu misi ya to pondi pe to lobi merci sene Jésus Christ Amen Bien mende na utkolo ba na za na témoignage ni lingi na pesa na yoka pe ba te beli ba témoigner pona yango nga na kanga motema donc na inkolo ba ki tan e koka kites mais si ko tan e koki e singe na na témoigner makambo nzambe asali linga e na lingi koloba ni na lingi koloba ki nzambe asali linga na za ki muto masumu penza zaki muto na masumu na sala ba vote ma ebele forcé we zaki na volonté na biso moko mwasi na mbali donc tu zaki na ba jeune donc na ba aji moko ya mokie zaki na ba zaki na ba 15 à 16 ans 17 ans donc ba aji wana ya puberté en tout cas to sala ki yango ya ebele o na yebi ata nombre tenti na zolo pa pour
nayebi ata nombre te ndenge nazoloba kasi nzambe wana asaelanga kasi ebandeki nde nini na ba age wana nakutanaka mpe na kopi azalaki infirmier lor azalaki moto ya sance médicale azalaki infirmier eko soki na nazwi zemi kwa ye mpo bandeki kotanga nga mpe na bandeki kotanga donki bandeki kovinir ya kolongola ango donki ye akopesa ngai mosuku kisi soki kisi esimbi te amemi nga mpo bakoleki na ye ere wana ya bandi formation yango sika amemi nga mpo bandeko na ye bakoleki na ya mosala basalingaki etage apres ale soki eleki donk ondire ezalaki mpenza ebele soki namoni akanga misu donki ngambo na nde koremarke apres une semaine donc il faut na sentir que na za nango 6 jours une semaine donc il a remarqué pendant na za nango tant na koyebise apesinga kisi soit pe tonga ya kinini ba période wana za kaba kinini ba kinini mon mili kinini bilo mwa bongo mais il y a ki kolala kolambuka bambula pezo kende ya ki kokoma na période moko na zwi mosusu eboyi mpenza kisi eboyi tonga ekomi soko kobeba na kati libumba ekomi ekoswanga na kati ezosanga mpasi to ndiku na kati ekomi ekobeba ntango siko esami bongo tokeyi na hôpital ere wana sasisi classe akomi ekosala asisi classe akomi ekosala na centre mokobwe do na dispensaire mokobwe ntango toke kuna batalinga babino nde eza wana fo kaka basala opération donc etage esimba soo te foka kopération bien-aimé mpa na biso bayebaike basalanga opération ya pansuit nzoki ezalaki zemi nde bandaka kobebanga ale basali opération eleki donki nakosaka baparanaka baparana mpe bazoya kotalanga bazoya kotika biloko etu etu bande kosala mpenza kande nalobi natambolaki mabe nazalaki mpenza moto ya mabe makasi masumu soki elaki ezalaki fysike boye nde nakota mpe prison soit mpe kokufa nde nakufa donk nzambe asalelanga grase ebandeki kobeba famille eyebaki te elaki sekre na biso moko diku ntango ye kosala mabongo ntango ye kosala mabongo baye kobandela nini basalaki bien te libongo toujours parce ezalaki tene mai ezalaki ezalaki sali moko bapreparaki onka mpo basala intervention wana ezalaki masale dopité ezalaki sala consultation te infection mpe ndekotaki ngaa mpasi ezokontinue na kontinue kiso bakombeli nga soso baantibiotike na komela kiso baantibiotike ebele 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 nzambe asalaki grase na ye mpe kokoma bien ntango nakomi bien natikaki mpe te toujours kontinuaki parce que ezalaki mosala wana ozalaki nekaka elongo donk ebandeki kokontinue bandeki kovivre toujours bongo tozokontinue bongo na kontinue ka kolongola ndenge na uti oloba ya komela kisi ya komela kisi ya soki eza ya kisi esimbi te tonga soki tonga esimbi te apres ale toke na bnakiertage kaka bongo donki ya kokonte te ya ebele mai nzambe toujours andeki kobatela okwa namonaki yango nde babengakaki eza nango liyanzi eza nango petit probleme epa donki bandeki koleka bongo eko nzambe kaka bandeki kobatela biso juska seke toyaki kokoma na niveau ya mariage mpo tobalana mpenza officiellement ta famille tu e tout mais ti tobande osala mpe likambo wana toyaki kaka basœur en crise bafrère en crise na église toyaki bakoriste tozalaki mpe intercessese na église mais tozosala makambo wana mai nzambe wana ya lola ayokelaki biso karmawa abatelaki nga kino lelo boye na otemoigne nzambe wana yaki kosuka kaka bongo te toyaki kobala apres kobala ekontinuaki toujours comme ça
et continuer toujours, mais Nzambe wana za bien. Aza benza merveilleuse, aza Nzambe aza malamu. To continuer ki ti. To continuer ki na likambango. Mais qui cause ko salama jo mususu boy. Kana ndoka libala. Azuzimi et maliboso. Mais tongo moko boy simi sa ki ba un mois. Ba un mois boy. Le ki nouvelle moko ba yeli biso ye bimbe. Directement tongo mto obita porte. Ba 5 heures. Moko ali ko le fumba manga zemi bimi to vandi zuyate ti to lukanzambe na groupe vandi ko msusu intercession to kota to lukanzambe ti nzambe isala biso grâce to zui mwana tant to zui ki mwana bongo ikoma ikisu mama moko mbala lingite tant to zui el poso alingite té na boy ngi na bongité bo toki kuno lo baké a lingay ki makamba ko botété boy ngapine ki ko mona sundinga ko salaté ya mibali wana ndimaki ya misato a lingiri sustolongola na boy ti na benga basala nzambe baya basala intervention balobi ba pesi ba conseil wana aya ko limbi sana tikaki e kokuma ya 4e aboyi lisusu aboyi ko loba na tomba lobi butuma la lezo wapi mais loko wana choki decision azoloba na kangi kutu biloko nanga pona kindi pa wapara kangi penza biloko nanga abino na lingite iloko na salongo mingi wana nga moko na salingo mingi wano lingi bolamu nanga teto zaiki tozo tanga tuye tu siko tubali kwa uzo kontine makambo na buyeke na zwa kimi madesisyo nga abina lingite uzo bingi musala nzambi chuu msu ya kina tongo afake ni musala lobi na pokwa tanga kuya bandiko luba kutoma na lezo uzo atata ya kupima tita ya kuliate liku tango na muni lika kipinta avana kende na bingi kame basala nzambi na sansi ya respi na bingi basala nzambi pastor na msutu wa lakina ye na bingi pastor wa ye apesi lisu konseye apesi konseye alobi ama kele linde ya kiko diminwe liku alobi nangano apesi sanga kisi po nandoko sanza apesi sanga kisi apesi kalmi ko sanza ngana ibi kisi wana eza tuzwaka mingi ya laka abesis mene ibiti ya lea kisu wana suka sangi saka nini kweza kapi ya tonga na ibiti abesa nga pike wana na banda na zuku kwa kolobate kumule monosu ibimanga na uko kolobate na otanga soji na ibiti suki apaki saka na kisi ni na ibiti kuna mbala moko na malea wana nyosu na baka prisa zemi na makambo na mwana kilule mwizo bima na zoku kolubati na zuyo kama kilila mwana na ebite nza mbasara inga mpona kuko esplike mwa makambo batute na ebite na iba apete tililo ki suki na walo bangu ilingi saranga ikuna bandiko yuka makilila bani bili papa voisi suki na yena salona yuko mna shambwe suki na yena na shambwe na zoku papa voisi mena voisin papa voisin mutu za ikite ba voisin ba bima ikilupongo na bongo za ikina mutu te ilupongo bakanga loko mba porte ya fenete za ikipa na bango na zoku kongo papa voisin alo kedo ki za ikilu loko nzambi alinga ikina na vivu wango doke bandiko bazo pisa ba temwanyaji bazo pisa ba mesaji wa kote ki awa uti anfer uti na lili tuuma nga na vivu wango buye na misu na mui makazi Okay, nzamba sala inga grasi na vivelo kuwa na konda na miniti na ibarate ujiste nino nzamba inga sala nga mwepe na bita lisolwe zati na kompande ki batu tuza na bango bazo yukati karangamu na ndeko yuka emosyo wana lulemu libanda na zoi bandi ina salati
J'ai été fait connaître mes péchés. Je n'ai pas caché mon iniquité. J'ai dit, avouerai transgression à l'Éternel. Kinzambe wana tangu na lobi na singa kibolimbisi na bandiko tanga mabena ngai nzambe wana nzamba lola limbisa ngai binimi tutika yo osalango singa bolimbisi izangi sanga kimya na vi izangi sangi singo na vi eki onga na sala ata kuna zwe kibana na sima me nazaki singo nazaki na vie singo timi mimi libala nazwa esengo ezalaki te yango to tika mabe topusa liboso na nzambe subito ye pai na ye nzambe wana za juste pe fidele ya ko pardonner biso achanzi ba histoire vina biso lo biso kitokufa ki
ce qui n'a pas fait qu'il n'y a trop tard, mais nous avons besoin d'aller avec Kinga. Lilo n'a pas témoigné. Lilo n'a pas singa souma wanzambi. N'a pas moi inanga. Kola limbi sanga parce que n'a pas qui m'a dit, puis n'a pas qui m'a parent. Papa, rabaya kina susi mwa na biso maladi bo enzo ke yeke yango te sima na yango yeke lelo ko msusu o biso to ande ko sala. Ezala ki posa mitima na biso. Nzambi wana toujours asala ki na mabete batile kinga. Ma yeke na sala ki mabe. Lelo na reconnaître mabe na nga. Na posa ni liboso nzambi wana limbisa nga. Pepe de Dieu to tika nzambi alingi biso. Lisumune so yana conséquence na yango peut-être lobby lelo yo sali yango lobby ko bota pete nganza masai langa kasi peut-être poko yo kokufa peut-être ngaso na yoka ki moto te yo yokinga yango to singa mawanza mbina wa fina biso totika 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 mabio to zo sala ezia isingwa nzambe te pour ça nan nzambe sa ki biso ko ya zo pesa biso bénédiction to batela yango soit to humela na ko banga ye to batela oyeza ma vie chrétienne na biso to tambola na vie ya sanctification ko niso ando ko sala impudicité avant le mariage ya mabe alors ki tango to ya ko comprendre ngo à comprendre un petit gagi la sima yango nyosu nzamba yokele kingama walilo tusa envie yango tu yiko temwani muna na nzambi ndiko nzambi nanga apambola yo yo kinga nzamba kanisa yo nzamba pesa o makasi yo yo ki témoignage o épouse yo susuna présence ya nzambe donc ya ko banga nzambe nzamba lingi biso o pambola o yo kinga o yo ki témoignage o yo épouse biso susuna présence nzambe ya ko banga nzambe a pambuli ni ko moko yo ki témoignage o na kombo na Yesu. IHP Media. Voilà, vaut mieux la fin d'une chose qu'un son commencement. Bible Zoé Psabiso, vaut mieux soukaya makambouke et bandele nango vaut mieux kolo apambola biso, témoignage oyo et bien après diffié biso bat oyo. Tozui vraiment tanya kolandango makasi, c'est ça. Et le ko Christ alingaka yango, to ki nakata témoignage alobi, parti moko, zemi baki nako compliqué nakata li bou mouvement, kouma ki nako pola. Mais gloire à Dieu, nzamba sali toujours grâce pour aiba pe ko yiba. Ko limisa ma vraiment nzambe apambola ngana yo là jeudi on se retrouve au prochain numéro tout à toujours scotché branché na katia chaîne abiso et HP Media chaîne to benga to lobi eza ensemble ya ba nzambe ensemble ya ba saint. Voilà, quant à moi je dis grand merci na ba to nyonso bouvaki ba ko ko landa biso ba chrétien pe ba chrétienne et puis pourquoi pas na pe sa beauté na maman Deborah Miezi, maman Francis Kampouke, pourquoi pas la servante de l'Éternel Noéline Poka. On se retrouve au prochain numéro. Bye bye. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.